oluka pe ayebi azaki na hôpital bato bayebisaki ba voisin bayebisaki mama na bino aza na hôpital yo yo kozo mwana na fansi ya papa na bino na mama na bino sindeko na yo aza na hôpital soko lingi kende na hôpital okutana na bango ya de bitenga mtu na bota mwana ngayo na ye na yo kozo mwana na nga akenda kutiki patata na eza kokamusa bato meme esika tovandi bato bazali kokamu eske vrai davina eske azaka mwana fere ngai na koyeba ndenge nini fere na mbui nde bango bakoyeba sekre ke bakotaki davina mbe bakotaki davina te nazosenga fere azo mwana ndenga azo bana nyonso abota acha mwana na via malamu boye ezali malamu te boye mokili mobimba Kishasa mobimba o baza nzinga na biso na lemba ezokambusa bango pe ezolekela bango eza makambo soni penza ya oya kwa leve mwana esika vanda ka sa merci bokei na mwana mama atiki ake Angola papa atiki mwana ke vanda na église eza soni. Bonsoir, bienvenue sur les zones d'Abisso, la Poto, Makin, partout dans le monde entier. Bonjour, bienvenue sur le bonsoir, la bande de d'Abisso, c'est l'un des rédacteurs, vous allez nous suivre. Je vous rappelle que là, dans le monde, dans la présentation, ils allaient Gloria Moussamba et la naturelle, autrement appelé GM. Les bics et belé, moi, les lobes à mon GM la naturelle, la Katia chaîne ou la Bendy Police de la presse TV. Boka moi, des ans, dans le moment, la GM la naturelle, la Bino, la Katia chaîne, la Bino Police de la presse. Oh, wapi, dans le moment de l'émission qui toque au Bolívar, comme d'habitude, au bon message toujours pour l'Anda. Oh, wapi, la mémorable, le mastola est bien, oh, ils ont toujours. Et mes rabino pe batoli et pe se rabino pe ba parents tout comme bana tout comme bilenge pe nzela nini ya kolanda ya malamu lelo GM Mazaï mon côté le to kiti sur le terrain quelque part en adresse moko boye pour nous le même solo moko bo ko découvrir nangana bino ensemble pour biso pe to yebite kane bazala ka ba bino so na soni to nga ko ka information les kabiso to nga toujours ko yeba makambo ebele alors na yo moi soni moko quelque part alors comme nazaki na ba doute alors, quelqu'un pour les canaux inaperçus, alors il faut Gloria qui est sur le terrain à quel niveau exactement quelle est la vraie information et aussi la source quoi. Pour lui sur la carte de la police de la presse, on a une information dans la carte de la source, on peut aussi la source nango pour le côté de la balabalati. Alors sans plus tarder, on a passé parole à invité Nangai, au Ezali Bongo, une maman, on a présenté Binoye, comme on a une maman Julie Sea, au Wapi et l'on a Nangai na Bino, pour le trouver sur Kazali Nani, à Uti Wapi, puis on peut avoir Nanda Punete Koluka. Sans plus tarder, bonjour maman Julie. Bonjour maman Gloria. Bonne santé maman. Santé ça bien, santé ça bien. Vraiment. Alors maman, on a partout dans le monde entier, on a connu maman Julie Sea Azanani. Les lots pas ou à toi Nanda Punete, il y a biso bien. Tu es pour tout naïo peu moi mais tout mais avant tout on est d'abord il y a moi se présenter la balance dans Rolanda yo maman Julie Sea Azanani en fait. Bon, merci pour la parole, maman Julie Sea. Azali, maman, oya bengami, moi c'est à papa Venke Kalala. Azali, maman ya Mbuyu Olga. Azali, maman ya tonton Hans. Azali, maman ya Bani Bele, ba Rose, ba Gauthier, ba Boyika, Banangana Bokoli. Bana mobali na ngai Olga na Boyika bana nanga mais na bokoli bango baza bana nanga mais na zwaki Olga mwana mobali nanga na âge ya 3 ans Boyika na âge ya 1 année 3 mois bazokola ensemble na banunga na zaki na bango elongo bo bazokola na kati ya ndako ya papa na mama bazokola bien bazokola ensemble bolingo tout bon ya koka mwa mingi na koloba penza mingi penza te mais ezaka iloko moko ezali ko tungisa biso mingi na kati ya libota na biso na kobokola Olga to bokola ki Olga aza mwana moko teke ya kola ki atanga te atanga pe na Kishasa te Olga bazaki na vie ya kotanga na internat ndenge papa aza ko chabango na kati internat atanga me asukisa te akimaka classe akati ake kolanda na ye nzela ya miziki na kokenda kolanda nzela na ye ya miziki biso toyebaki te akimaki biso na kati ya ndako
ake na libota ya mama oyo abotaki kote ya ngiringiri ndenga akendaki na ngiringiri na libota mama na bango koya kosutuka kokama o mbuyi Olga akomi na zemi ya mwana mobali moko baza kovanda na ye kaka na ngiringiri soki nani oyo nani maman Julie nako kaka na mwana loba buki avant tokoma nani wana mwandambo balandi biso bakoluka koyeba comprendre déjà que maman Julie azali bongo maman oyo aboti mpe kaka tema abokoli mpe maman Mbuyi Olga oyo azali maman ya Davina oyo azali Davina Gola oyo Nicolas euti koleka tolandaki dernièrement na démission elekaki esokilaki beaucoup plus na télé même na internet que Davina une fille moko ya ferré azalaka quelque part na lemba baevimaki rumeur j'espère que tout le monde dans le monde entier balandaki yango alors lelo oyo na ndako tozali toza na kati ya ndako ya koko oyo abokoli Davina kobanda age ya mokie non seulement koko mais na mama oyo aboti Davina alors maman Julie sikoyo bani ndenge nini kasi na explication nyonso opesi biso d'abord na ebandeli awa ke Mbuyi Olga ye mtakoli dans une très bonne famille azwi éducation ya bien non seulement na famille mais l'école alors ebandi ndenge nini akende kosaki manenge anda kukaka boye akoma na ye apréféré na ye ke na ye kosalaki danseuse quelque part maman papa lere alongwaki na maboko na biso azalaki na internat akimaki apartir ya internat ye na bandeko na ye baza kokutana kaka na église chaque dimanche bandeko na ye mibali baremarke ye azali kote ya bafille bango kote ya bagarçon baremarke 3 dimanche bazomona Olga na kati ya église te baye kosignale Kinshasa papa awa Olga 3 dimanche yango tomonaka ye te c'est que aza awa na kati ya lemfu te mpo baza kotanga na internat na lemfu papa aye kosala bankete na ye aye komata kote wana mama na ye aza en vie aye komata esika mama na ye azali ake kokuta ke mama na ye akenda kokimisa ye kuna ayaki na ye na ngiringiri bon à partir ya wana nde ake kokota na makambo ya musique esika bakutanaki na pere Paul à partir ya ngiringiri bango nyonso bazali badanseuse bazobine pa bozi babandaki pa bozi soki kestere soki bozi nayebi te soki zala epa bozi après baki epa kestere na ndenge baye kokota epa wera sula alors maman sikoyo lelo oyo na nyonso olobeli biso na ndenge obeteli biso mo histoire alors nini oyo pende esalaki te est ce que na bolingo nyonso obokolaki bana na yo dans l'ensemble alors bolingo wana nini ekosala lelo ke mama na mwana na ye bakoma distance boye nini vraiment cause nango eza nini eza kaka ke parce que mwana apréféraki kolanda nzela oyo baboti batindaki ye te ou bien ye moko peut-être intuition na ye to mposa na ye ezalaki vraiment ke asala nde kaka musique ou bien nzala na ye kaka ndenge azali bon omoni biso toza baluba toa bakasai biso tozali na modele na biso tobotaka bana mpe tobokolaka bango muluba ntango nazoloba boye muluba oyo ayebike naza muluba moboti soki aboti bana mwana ya liboso ya mwasi soki abali ezalaka mbongo ya libota ezalaka biso tobenga yango mbongo ya mulambo kwa donc ndenge aza wana azalaka na nyongo ti lelo mpona mbongo na ye ya libala mpona libota atata na ye yango wana esalaki oyo biso tozali kolinga na oyo aza kolinga eza kosimba te ifaleka azalaka distance na biso mpo biso famille tobokolaka bana teke mwana azala mwasi moko mwasi andumba kwa biso libota ya tata na bango nyonso mwasi wa mivandele na kati ya libota na bango lobake mobali akufa obi asakendaki libala ekufi mais eza teke ya yo jeune fille na bulenge nyonso ozokola na kati ya ndako olobi na mivandeli nakomi mwasi libre biso baluba ezalaka modeli wana mais maman nalandaki émission moko boye Olga asalaka série oyo émission liboso elekaka ya Davina aliyaka sur le fait que kutu aloba ye eza na papa te maman kutu ye bayebi biloko wana te bavia famille akola nango te donc façon lobelaki yango donc c'est comme si penda ye aniyaki ye c'est comme ça akola na ye de ye moko abokama na ye ntelantela tata te mama te et sikoyo nakomona yo makambo ozorakontele biso c'est à dire que enfance na ye
si akola bongo c'est-à-dire kazalaki na vie de famille. Alors preuve ni relaxer na bato bakolanda biso que non maman effectivement ozo sexuel zali ya solo effectivement que yo penda obokolaki mbui Olga po bokolaki boyika parce que ye pe na makambo suzolo bila pe azalaki pe na kati ya ba film to monaki ya ko témoigner que yazali oncle propre ya Davina Gola. Alors nani on wana tant yo moko maman olandaki ba image wana otalaki makambo en tant que maman c'est ça là qui on est bon. Mama Chloé na nyonso wana na kotala nyonso wana mbeba ye kokota tango Davina akoli Davina na zuye na âge à 4 ans na veni Lou numéro 45 bis. Donc Davina bayaki na ye na mama na ye Olga ona zobenga mboyi Olga ayaki na Davina alaki akotika na veni na biso alobi kende na ndako wana kota wana lokona toyebaki Davina tant to moni ye mo kutu ba mama leki na bavanda ki libanda na balabala na biso tant ba moni ba o mona ya Olga aya wana nani wapi mama na bimbo nani no to yena mama atiki nga lobi akina ya awu to yamba Davina akolungulu elamba na nzoto mwana sante kitoko te mwana ye pa ko na itoko sani to yambi mwana to kotiaka na kati ya lopango to pesi mwana maya sokoli baduki ke china no zalaki wana ya ba ongle na yo bazali mike mwana nanga suka bazalaki bazana ye après âge moko bazina ni papa bapesi mwana alati bapesi doko kole ale tozeli mama na ya koya ayakite akoya ayakite banda tika ye wana ti na ndenge ba yeko zo Davina na âge ya 16 ans ngai kutu nazalite nazali na kutana na noko ya Davina ye Davina yebi ye Olga soki tango Davina akoli siko akomaki kozala siko na posa ya ayeba papa na ye azala pe na papa ndenge pe baninga nyonso bazaka na ba papa alobi te ngai vraiment atuni mama na ye ngai siko na komi na posa ya papa ozoloba nini alobi Davina papa na ye wana azala bongo ngai nalingi te yokoma kuna azaka moto abakisi mbo mwana aza kobanga banga ndenge mama aza koyebisa azaka moto abakisi ngai nalingi te yo vandaka wana okokola kaka ekosala eloko te ngai na papa na bino tokosolola te tosololaka te makambo ebelebele mais nazali surpris nazali na kati ya kokutani na Saint Joseph na mwana azali kobela na ye libanda na ye kokuta ke Olga ye kozwa mwana frere il paraît ye Davina asalaki émission ndenge tozosala yango lelo boye na sens ke émission wana ekoki kopose pembeni na tata na bango asalaki yango na bajournaliste mosusu nde oyokaki likambo ndenge engindaki na Kinshasa nde oyokaki makambo ebele ebimaki oyo biso kotowana yango ntina te toyebi ata mutu na makolo te oyo elobamaki ke bakoko na ye balingi bakomisa biso bilanga biso tokomisa bilanga ndenge nini mwana ozwi mwana na 4 ans mwana 4 ans abelaka mwana 4 ans ifo mbota maternelle classe tobanda na ye première maternelle ti akoti première primaire ti akomaki ti na 4e secondaire bango baye kozwa ye aza na 4e secondaire nde baye kozwa ye ta nyonso wana tosalaki ebele koleka ya tata na ye nga nayebi tata na ye te ye pa ayebi nga te banda na banda na Davina mokolo moko te natikala komona na porte ndako na nga mpe nakoma na porte ndako na ye te toyebi kaka aza mwana ana problème te bato babotaki ye nde bi aza kokola bien azotanga mpe kitoko la vie a bien azolata kitoko surtout maman avant to comme sous na point vraiment to eli lelo lisusu mais tout le monde aussi ba photo na maboko ba photo de tout le monde je ne sais pas Aris so ko sunga biso pe mwanda mo benza so ba photo maman simbi maman ba photo te pesa ba photo ya nini en fait ba photo na simbi pona kolakisa ke mbuyi Olga na bokolaki ye ya solo nazwaki ye moke soko otali ba photo yo mingi azakaka bazakaka bango nyonso oyo aza mwana na ngai ya mini oyo azali ye moko Olga oyo papa kulutu na bango oyo yaza Olga yeyo libanda lupango yeyo awa telemi na ba papa toujours azaki mwana moko toza kolinga mingi mwana liboso ye akoli teke intele ke azangi ba para ye akoli na kati ya ndako ye akoli na kati ya ndako o tozomona na bomwana oui ya bomwana eza bomwana awa azali awa yeyo awa lisusu Olga yeyo o mwana nanga suka memi o yanga liboso boyika yeyo ans yeyo
Rose mutema Rose yeyo donc bazaki bana mokaka baza kolata ndenge moko bilamba ndenge moko mais couleur différent baza bana nga na bokoli na zui bango mike oui bon nazoka moi ekomi boy pona nini pona Davina azaki na posa ya papa nde bendi nyonso oyo lokola Davina azaki na posa ya papa amoni mabe ndenge mwana ke koluka ye bakendaki na mwana menga nazoka moi nzoka mwana banda kendaki azalaki na papa te mama na kati na mama le kesiko ekendeli ya Davina kendaki est-ce que papa na yeto mama na yeto oncle na inde balobaki bayaki epa na bino etanke ba parents de bobokolaki Davina po bobokoli le roi koko te bobokoli le roi la moine je comprends bien alors bayaki vraiment que maman papa na ya ko senga ye au moins que ba informer ta bino bazwaki ndenge ke bozalaki papa to maman bozalaki non bazwaki ye ou bien bino kana ozo ba bozalaki te boko kuta ke bazuye le ko la net m'enlever mutu ngai nazalaki te ngai nazalaki na kati na hôpital même ye Davina wana yebi ye wol kapé yebi nazalaki na hôpital bato bayebisaki ba voisin bayebisaki mama na bino azana hôpital yo yokozo mwana na absence ya papa na bino na mama na bino sindeko na yo azana hôpital soko lingi kende na hôpital okutana na bango ya do bitenga mtu na botaki mwana ngayo na ye na yokozo mwana na nga nakenda kutike patata na ye ndenga azoki mwana soki akenda kotike patata na ye soki akendaki na yo ngai na yebi na ngai te waske na bimaki na vi wana na boye kolandela ngo ke Davina aza wapi na kaka mikolo oyo ça fait 2 mois yango oyo na yeko sutuka na 24 boy vers 19h na moni kaka bato bakokotela nga na lupango plus de 10 personnes na basaki na banini natala boye oyo banani boye nani auti voyage natala na sima bato wana kokota na mwana Davina ba pasteur église na 2e mur kuna esika asambela ki pa pasteur oyo pas pasteur Marcelo Maman Mbote, Davina wapi maman Coco. Oh maman Coco ye. Ah, bonsoir papa maman. Oh maman to ye lui. Oh elinga na bimisi bakiti na pesi bango. Na ko pesa bango bakiti maman. Ndenge to ya vraiment tozo sengo nanu. Kozala na kandate ava to solo na yo tozo senga yo to yo kotika Davina awa. Parce que Davina aza mwana mwasi vie église na permanence eza malamu te mboka pe eza malamu te toye kotika Davina permanence à église babuki bazo bongisa yango toye kotika Davina natali likolo natali na se natali Davina mwana nga na bokola bombo na ngongo na basaki boyi bauti na une église qui avanda na église yo une église okomaki ndenge nini ongle bienvenue gâteau ayebisaki ngana kendo vanda na église akendo vanda na église l'église est-ce que eza esika mwana ya bato na kati ya ndako avandaka na église ata bato bavandaka na église yo ebi makambo ezaka na église nga na ebisi papa pasteur mbo nga na mama na mwasi moye mpe na ndimaka mbala moko eza te comme ça zela na tia crédit na telefone na benga koko na ya mobali aya na chepe crédit na bengi papa oza wapi o naza place bobo nga bi vraiment pardon toana papa moko na ndako ozo moto yaka papa le problème nga le bi yaka na moni Davina ba yena ba pasteur ke ba yeko tiki azaka na église papa ba ye ayekuta pe ba pasteur papa atali Davina atuni outi wapi o na vanda na église okomi kuna ndenge nini o naza kovanda pa ndeko ya papa moko azaka na première alukaki nga nazala makambo na ye yango wana ntango papa nake koyebisa papa alobi bongo soki azwi yo esali nini moke te nayo kaka papa mokolo mosusu atindi baavocat obokende na bapapie oyo boyebisa Davina signe banda lelo aza su mwana na ngai te nabengi noko bienvenue nayebisi ye noko bienvenue alobi kende obanda na yo na église place nga na priaka papa atali Davina motema boboto ya mawa ya koloba liboso ba pasteur ezalaki te awa tozoloba toza siko na Davina siko na kati ya ndako ça fait 2 mois yango oyo nga na toni papa pasteur aboye na ye place mosusu okoko kendo tiki eza te papa pasteur alobi te tobengi mama na ye na ngola alobi aza na esika kotia Davina te makambo wana etali ye te ntango toyoki boye aza mwana mwasi
tozongisa lisusu na ndako. Donc maman soki tozolanda bien na balandi baolanda biso si on comprend. Donc kolongo Davina longwaki awa to maye kozwa pa mama na ye. Donc akende pa papa na ye te. Akende bande ko fanda na ye kana ngi. Vanda akeboye azoyunga na ye kaka azaki ye papa na ye. Abande ko tangisa ye. Atangisaki ye oui, atangisaki ya azafutele Minerval ya 5e. Potanga longwaki azaki na 4e. Akei akekota na 5e afutele Minerval ya 5e mais asilisaki te. Église nde mutu esilisi yango. Papa pasteur bayele ngana ba document bango nde basilisaki Minerval ya classe. Sika awa il fallait akota 6e mais jusque là nana zo une classe te. Biso pe to lobi to ko futa sumbongo ya classe te. Mama na ye kuna lobi azana mbongo te. Papa na ye soki bande kwa tata na ye bazaka soki na limete soki wapi yango azaka kokosa kosaye zela to kendo sona papa boy kaka bongo atozolo bazana classe te azana ste aza chômeur. En tout cas, balandi balanda tous ces fidèles internautes nous comprendre makambozo les cas vraiment na kati de chasse à la biso lelo oyo. Comment la église ya boy en tout cas par ça je m'excuse pasteur Marcelo Pinasi en tout cas eza vraiment mingité na Kinshasa. Na kina lelo oyo vraiment na monde toza na Kinshasa lelo église ils ont responsabilité peut charge au foot et là une inconnue. Hein? Une jeune fille classe, baza mingité en tout cas, ils ont vraiment à féliciter. Puis l'église, l'organisation église n'a eu vraiment à féliciter. Pour moi, tout le monde a encore peut-être tout le monde a sango, hein? L'église catholique, tout le monde a action, les alakayo, comme on a le côté orphelin, batika, tobo, mais yo muto pour dans la tata, dans la maman. Mais tellement que va sundoli, yo zuye, fouteli et Minerval, à Tangipe, à Newana. En tout cas, ils ont vraiment une action vraiment à féliciter, vraiment coup de chapeau, on a eu vraiment pasteur. En tout cas, pour continuer dans la lire, on a dit que bongo que non, église, bon sunga, mais ça à côté, il y a la parole de Dieu, caractère, côté, il y a biso, il y a changer, biso, mais changement, on a fait bon, quand on a vu le mot comme pasteur, bon, un exemple à suivre. Et bon, on a eu biso, pourquoi pas tout ça, l'exemple. En tout cas, vraiment pasteur, vraiment, en tout cas, coup de chapeau. Mais maman, ils sont vraiment bêtis, ils sont en simologie. Davine sika kendaki esuka batindaki esuka pas oncle na ye que oncle na ye aluka ye atambola na ye. Est-ce que lisolo wana eza vraiment vrai? Azali ndeko ya tata na ye papa yango kombo papa yango oyo avandaka na limité côté ya pasteur walo bavandaka quelque part wana ande kwa fere. Ande kwa fere nde sika azalaki ava aya awa ava ke d'église papa wa ya lobi eza ya solo. En tout cas et si pour maman vraiment to komi ko kele po photo zo pe intervenant photo zo yé moko Davina ko a pe sa biso vraiment il faut vraiment explication vraiment claire mais tonga to tuna ya moi na mbali ni so ni sa tu esuka yé bisa biso vraiment si ko yo tant que yo vraiment maman ni vraiment ko loba na o bazo tala biso ko poto zo tala biso qui ne zo tala biso dans le monde entier ko tala biso boko luka ba yeba sikoyo décision na bino eza nini et tant que yo pe maman nini poko ko loba na bo bazo tala biso. Bon merci beaucoup maman Gloria liloba na ko lobezali boye baka mata mwana na papa na ye abokola ye azwa ye lokola bana nyonso ya boti soki ayebi vraiment que Davina aza makila na ye aluka Davina abokola ye atire vie ya mwana obebisa vie ya mwana eza malamu te na miso nzambe ezali lisumu soki papa akokozwa mwana te ye moko mama akufaka esika mwana azalaka o aza mama ya ndenge nini mama azoba ya boye nakobenge mama azoba po ngai nayebi ke mama esika mwana azalaka nde esika mama akufaka nana mona ngai banda babotanga tina bana na boti bana na bokoli batu na kati ya ndako nana na mona baboti ya boite eza kokamusa batu meme esika tovandi batu bazali kokamwa est-ce que vrai Davina est-ce que yazaka mwana fere ngai na koyeba ndenge nini fere na mbui nde bango bakoyeba secret ke babotaki Davina mbe babotaki Davina te eza ngai te Davina vraiment nga nazo senga fere na mbui Olga ndenge babotaki Davina bango mibale nde bayebi secret na kati ya mitema na bango ke mwana wana tobotaki biso mibale obie babotaki bango mibale te nazo senga fere azo mwana ndenga azo bana nyonso abota acha mwana na vie ya malamu
boye ezali malamu te boye mokili mobimba Kinshasa mobimba o baza nzinga na biso na lemba ezokamusa bango mpe ezolekela bango eza makambo ya soni penza ya koya kwa leve mwana esika vandaka sa merci bokei na mwana mama atiki ake Angola papa atiki mwana ke vanda na église eza soni penza boyika azo mwana na te ayebi te ke mwana azali susu awa na maboko na biso yende responsable na me ayebi te ke mwana siko aza wapi mwana siko aza na maboko na biso eza soni vraiment bozo mwana boye te ngana na mwana makambo boye te ezalaka te ba musicien pe ebele babota bana ba bongsaka via bana na bango koma yo oza na bana mususu ozo bongisa via bana mususu mwana oyo yo mususu olingo bongisa via na ete mwana osaza mwana na yo amibale makila na yo motema ngo ya ndenge nini ya libanga modele nini mwana ngo asala yo nini amona kapasi ya boye mwana vandaki bino ale boye ko cha mwana ba moral moko oyo ezalaka te. En tout cas, fidèles internautes, c'est ça qui m'a commandé quand ils ont besoin du solo. Vraiment, ça fait mal. Tous les mettons du solo, mais ça la passe comme on a un grand artiste comme Ferrego là, renommé dans le monde entier. Partout, la comment c'est que la bande de ça là, oh, ils ont critiqué peu masse la musique na yo. Je ne sais pas critiquer masse en moi le comment on bini sa biso ou bien koyem bisabiso banzembo mais au fond na ba vie privée na bino bozo bongisa yango te. To éviter Ferrego la artiste monene loko la yo ozanga kotia mwana na yo ya mwasi à l'aise nini ezozanga yo to éviter nini ezozanga yo on comme ba question ya koluka ba réponse na ngo pa na ye mokunda kopesa yango. Alors fidèles internautes, comment on a une maman à Singapour aloba boy bossa caméra ça fait mal les élèves ont ça la plaisir les élèves ont ça la passe pe mawa mingi na balance bakota la de partout dans le monde entier. En tout cas baza belete oyo kuti mwana ya mbanda na libala tiki obokoli okomisi une grande fille yepa botia jupe yepa ekotika yepo bokoli. En tout cas baza belete ba maman boy baza à féliciter parce que de nos jours baza a souté bazala raté. Alors ma maman boye vraiment parce que ma maman moko ya osimbaka awa et non ya osimbaka bango na misapi. En tout cas, fidèles internautes, ça fait mal. Maman, tu as sur moi parole, un mot de la fin, la part nayo, avant de s'appeler Davina, un mot de la fin, ma maman va na partout dans le monde entier. Nini, SOS Nini, cri d'alarme, ni recoupé ça, pour la maman va la bon, maman Gloria, ngai na kolobo ya suka, vraiment naza ko senga na ba maman. O nyonso naza ko landa ndenge naza ko lobo ye. Ba mama ya Kinshasa, ba mama ya Europe, ba mama o baza partout, bazolanda biso l'émission oyo. Oyo azana moya ko sunga mwana oyo asunga ye. Bo sunga ye po eza musala na biso baboti. Bo sunga penza Davina Kole, bo sunga ye po jusque là azana classe te. Mais il fallait assez ça année oyo. Awa tozoloba azotanga te. Mama akangeli motema, papa akangeli motema. Awa esika awa sikawa. Koko na ya mobali pe akangi motema alobi te bango balobaki alandi balobaki tokosuka wapi na sengi ba mama nyonso bazolanda nga ba mama nyonso ya Kongo bisika bozali bosunga mwana oyo na makanisi soki moye ezali ya akota classe akota bosunga ye. Maman, moi, je peux vous donner mon numéro de contact. Ok, nous avons la question. Qui moi a touché na message na bino. So va dire benga, toi contact sur la Davina, toi yo, ton papa. Ce qui mon numéro est ali, vous pouvez ça. 084 plus 243. Plus 243. Plus 201. Plus 243 code. Code 084 718 35 Nasuka. Mandela 084 718 35 Nasuka. Voilà. Et là, fidèles internautes, aussi si la maman, toujours Davina et la monde de Awa. En tout cas, Ferrego, les artistes musiciens, les papa, ton maman, les marabana, peu importe, tout ça, tout ça, bêtise, tout ça, bébé, mais mes parents, toujours là pour guider du saut. Aux guides, les bossos à moi, aux guides, les bossos à bananayo,
alors ozwa Davina le mot ozwaka Melina ndenge ozwaka babusu vraiment la raison banani en tout cas comment on a eloko ya boye ça fait mal au cœur, ça fait mal au cœur. Fidèles internautes, restez branchés à la chaîne de nos polices de la presse. Tout juste après cette pub, nous allons continuer avec Davina Ndola.